Matondo mingi. Nabanzi soki mokili eko ekobanda na bato mibale, elobaki ete bato wana bazalaki batata na mama. Bongo Ingeta. Na mokanda bapaya bazobanda mokili na Adam na Eve, to mpe bongo mwasi na mobali na eteni ya bapaya na jardin d'Eden wana na Genèse, biso te wana Bible balongoke Kembo. Sikoyo soki Adam na Eve oyo Bible eloba bakozala bato ya yambo basalaki mokili oyo Nzambe asalaki, azwi poussière de la terre aforme, bazalaki ba corps sans vie, nde Nzambe bongo afuli bango mopepe. Donc cela veut dire mopepe nde eza bongo bomoi, mopepe nde bongo ezalaki molimo oyo ekumbaki bomoi kati na banzoto, ezalaki statico, ezalaki lokola ba corps sans vie bongo. Ingeta. Donc vie eye koya nsima, donc kufa ezali kulutu ya bomoi bongo. Ingeta. Selon Genèse, pamba te moto asemaki nani mokufi, Nzambe asali aforme mutu bongo azalaki wana, mais atelemaki te, amouvaki te, aliaki te, alobaki te. Esengelaki bongo deuxième action eya, et Dieu souffla, nde moto akomaki un être vivant bongo. Ingeta. Balongoke Kembo. Nde nakozala bongo. Elobi ete lolenge Bible elobela la salaire du péché ezalaka bongo nini? Liwa. Soki lifuti ya lisumu bongo ezali liwa, totunaki motuna sikoyo, mort ne mwana oyo kuta asumuka te akufaka mpona nini? Ye mpo asumuki na ye te. Ingeta. Nakozomona ete makambo ya bato batia na Bible, soki olandeli bango pene, fo akanga bakraka, bazwi mpe fimbu, po baloba makambo moko baza kose contredire entre bango na ba na bango. Nzoka liwa eza nango kaka naturel. Yango tolobi ete liwa azali kulutu ya bomo ya bomoi. Bato bayebaka mpe teke tata mokeli aza na bisika bandela ya eternité na ye mpo azala lelo tata mokeli ya bokasi mpe na nguya. Mokili ezalaka te, mopepe mpe ezalaka te. Donc tata mokeli mpe auti na kati na faiblesse na ye ya eternité, nde ti aye koya mpo akoma bongo tata mokeli ya bokasi banso koleka wana. Bongo eza séminaire. Sikoyo bato bakomisa liwa, kufa, lokola bongo eloko moko. Kutu balobaka ete touti kobungisa motu. Ah, yo kuti kobungisa motu nini? Moto akobunga ndenge nini? Donc toza kobungisa milimo na maloba na bi na biso. Oyo abungisi tata, abungisi mama, abungisi ndeko ya libota te. Tozongisi ndeko na mokili ya mo molimo. Toza na mikili mibale, monde physique na monde spirituel. Na mikili mibale. Bopesi biso ngonga kofanda. Ingeta. Tobongisa kamera mpo ezwa ndenge bongo ya bofandi, soki te kozala kokosa, po masolo ma ebongaka tofanda, mpo bayindo babungi mingi mpe ngonga molai. Eza malamu eteni mpo mai tozongisa yango soki eza te. Nde bongo mateya na biso, nengo ya likambo na biso tokolobela lelo ezali ke tata kani nakanisa fo oyeba loyemba to mbuta Binanzo Lwambo ayemba nzembo moko, atuna na kati ya nzembo na mpo ya bana obeta guitare mpe azoloba na ye, abeta nzembo moko, alobi atanga ba confession religieuse, atanga ba religion nyonso na ba secte, abi Nzambe soki tokoyebaka te epai tokowutaka, boule. Ingeta, matondo. Ah, wana okontinue teni yamba moko ya présentation. Boule, abi tokoyebaka te epai towutaka, kasi Nzambe yebisa bango baye wana ya babiyamba, bayebisa biso te epai toko tokokendeke. Ah, Donc Lomba atuna motuna wana, ndimi te ti azonga mokili ya molimo azwa biyano, kasi nsiko epesa nango deya biyano wana balongo ke ya Mfumu Nkusu si apesaki biyano, me tokozongela kaka biyano wana. Tata kai na ebongo matondo mingi nde motu ya likambo to teme na biso eza bongo, tokowutaka wapi mpe tokokendaka wapi? En réalité biso toza na biso milimo oyo toti koloba. Molimo aza nini? Molimo yambo aza nde na sexe te. Molimo azali lolenge banso toyebeli courant eza, mais ozokoka te komona courant yango, eza komonisama ke aza courant soki kaka batie élément physique. Élément physique yango bongo toyebi bongo singa, câble, nde lolenge babranche ye bokasi wana. Ntango kosimba yango eza isole te, eza bongo kaka polele, okosentir force moko boye eza na kati, obi eh, courant asali nini? Azali. Donc molimo aza énergie, aza kaka bokasi. Molimo bongo aza mopepe, aza ko se faire sentir mais aza komonana te. Nde ye wana nde molimo balongoke Kembo. Molimo. Donc toza bamilimo oyo mpo tomona molimo yango basaleli ye corps physique oyo ye akoya koya kolata kokota mpona kotalisa ete nazali. Mpe tokoyeba yango malamu soki mopepe wana, energie wana ebimi, meme mutu wana bobengaki ye na nkombo yamoni, a force ya korepete, molimo azokapte nkombo oyo aye kofaire identifier na eleko wana ya mbotama na ye. Nde borepete kaka nkombo, ndakisa bongo Nengwa Malaika, Malaika bobenge Malaika bia, donc baidentifie nga na eleko oyo na nkombo ya nani? Malaika. Malaika akangi nkombo, ekombo wana ata ti nzoto kolala na ndoto ekomi identité oyo akomi otambola nango, Malaika Tshala Bukasa bongo. Ingeta. Balongoke ekomi nkombo nde mobimba ya identification oyo aye na eleko wana, pamba te énergie wana to molimo wana to mopepe wana eyaka ekendaka, eyaka ekendaka. E molimo ekowutaka wapi? Ekowutaka na mokili ya molimo. Mokili ya molimo eza bongo mokili ya tata mokili, pamba te balobi Dieu est esprit bongo. Ingeta. Donc milimo nyonso ezali bana ya tata mokili, mpo ewuti epai ya nani? Ya tata mokili. Tata mokili. Nde mokili ya molimo yango sikoyo eza nini mpe eza wapi? E mokili ya molimo eza bongo mokili ya mopepe kaka, eza kaka mokili ya mopepe, eza ko se faire sentir ke ezali, mais bokoka te ko komona mpe kokanga yango, mais azali. E aza sikoyo wapi? Aza kaka a 0 mètre na biso. Okoki kosala exercice, ofungoli misu, omoni mokili ya mosuni. Soki okangi, okoti na mokili yango sikoyo ya molimo. To okoki mpe kofungola misu, mais ose concentre, okoti na mokili yango po tosembola malamu mokili oyo. Ntango na ntango tokolalaka, tokolotaka ndoto, nde mokili yango, mokili ya molimo ya mokili ya ndoto, pamba te na baye bazwi likabo ya ndoto, ndoto oyo ye aloti ya lokola imprévu oyo ye alingaki te alota, aloti, kasi na kolota na ye na mokili ya mosuni boye na physique na jour, mais oyo ye amonaki, témoin azalaki te, misu na ye emoni. Mais na journée amoni yango kokokisama, elekelaka bongo te. Ingeta. Balongoke. Kembo. Aloba ete ah, mais namonaki na butu, mais namoni yango na moi. Yango nde mokili ya ebandeli, eza kaka 0 mètre na biso. E mingi mpenza yambo ba binzambi nzambe ya christianisme eya, ebandaki nango koleka ete okende mpe na zandu, omoni moboti, koko, membre ya famille, omoni mpe ye, baza kaka, toza na bango pene. Donc eza lokola ensemble A na ensemble B, bakangisi intercession wana katikati wana. Ye azali, ye azali na mokili ya tata mokeli, na mokili ya katikati ekangami tata mokeli, na mokili ya mosuni ekangami na mokili ya mosuni, mpe mokili ya molimo oyo tolinga todefinir na ngonga oyo na libaku ya koyamba ya biso mwana mbasi mpo na mbala ya yambo na Vuvamu, lisanga ya Vuvamu kati na religion africaine Vutuka Fumuke Kimbangu. Mbasi na biso na nkombo ya Malaika Tshala Bukasa, mbasi Nengwa to mwana ya mwasi balongoke. Kembo. Na mokili ya molimo tozala mpe na bafamille, bamabota pai wapi oyo tokowutaka. Baénergie wana eza bongo identifie lolenge yango ezaleleli, esali bongo bafamille yango. Omonaka ete mwana to bana bakobalana, efamille wana baza kobota te, to libota wana mosusu ezobota te. Baraison mingi ezala komona baka na baconflit na monde physique. Le tobalanaka, tokutanaka de famille mpe wana ekutani, ebalani, balongoke. Kembo. Pamba te mokili ya mosuni eza bongo photocopie ya mokili ya Molimo. Ya molimo. Nde tokutanaka, ezalaka hasard te, ezalaka libaku. Eza hasard te, libaku te, mais etangamela maye mosusu elekamela bongo. Mosusu omona bokutani na mosuni, kasi lokola baconflit ya bakinkanda ya baluvila ezala babongisa te, epesi conflit. Baye wana neteni ya molimo bazoboya koya, po aboyi conflit wana ebeta ye nanu bakutani te mpo babongisa. Balomokeli. Kembo. Eske bososoli ezali? Ingeta. Bamona esengala ya mosusu ngonga kuna négociation awa kutu mabota nkata boza mpe victime, baloki mpe te, balokaka mutu mpe te. Ki nde babaka la sorcellerie, yango mpe ezalaka nango mpe te ndenge bato balobelelaka yango. Balongoke. Kembo. Tozokende na Halloween, fête ya basorcier bongo. Ingeta. Donc loposo pembe, moto aza na sorcellerie, science ya négatif oyo ye adevelopa, pamba te science wana esala bango babunda 100 ans, babundaka kaka, même dépassé 100 ans. Grande-Bretagne na France babundaka kaka, Hitler, bango première guerre, deuxième guerre, ezalaka race nini? Blanche. Race blanche. Bango nde baa na science, boyebi négative. Balongoke. Kembo. Biso bakoko bayindo toa na mpifo, bokasi, nguya oyo eza kopermettre biso tosala makambo na sens positif ya likambo. Balongoke. Kembo. Mais tozonga, tolobela ete totala bona bafamille na biso ya molimo pai tokolutaka. Bana mosusu omona kutu ye moko mpena aye kotika mpe nkombo na ye, apesi mpe ndoto na ye. Tokoutaka kuna, ekoya bongo kobotama na ntina oye mission mpo okokisa na likabo oyo ozalaki nango kuna kosala. Kuna mpe basalaka, bazovivre, baza bongo na maso oyo ezolekela miteni wana. Balongoke. Kembo. Wapi oyo likabo na likabo. Omona makabo mosusu ezala pena ya libota mpaka mpo mokili yango ya bachristianisme oyo kaka kofaire embrouiller bato. Omona pena papa azalaka coiffeur, bana tu bakataka suki. Papa Nzonzi, bana tu ba Nzonzi. Papa, vedi mwana na likambo moko neti bakitana na yango, baforsa yango te bakitani na yango. Balongoki. Kuna baza bien organisé, bien structuré. Biso nde awa bato ezalaka benda bika na tapage, tobaki tapage sonore, tapage nocturne oyo nkato moni e christianisme eyi na makambo moko ya pasi koleka, donc esali ba ba inversion ya makambo ebele. Soki bokutani ya tata na mama eza devoir sacré, ngonga oyo ezopermettre bankaka bakoko epai baza baya na mokili ya mosuni. Me komona loposo pembe atie babilangwa bolimbisi elenge tata elenge mama, il faut alangwa mpo akende na botata na bomama. Oza kopermettre te influence moko positif na bobandi ya kozala ya bokoti ya mbasi influence mbasi balongoki Kembo. Makambo oyo ya kimpeve eza bongo matata. Soki toyebaki ngonga wana ya suku eza ngonga esantu oyo tokopeple mokili yango, moni ntango mosusu likabwa ya libota ezali obota mokonzi, obota homme influent, mais moma yo obotoleli ye e akutaki influence négatif alati. E toza na bakonzi ya bainstitution oyo mpo na ye kolia na komela na mabina, pamba te lolenge ya ebandeli influence wana oyo aza victime mosuni wana balongoke. Kembo. Po tososola malamu, mutuka ya na mpani ya pine barepare te, ata oza grand chauffeur okokoka te. Soki oyeba bino kumba mutuka oyo okoma na ngonga malamu, okuti eza benga yango crevaison, eza non réparé, okoti mpe odémarre mutuka, mais mpo okoma epesi yo kokoso mpo kodia nzoto ya na influence négative balongoke. Kembo. Est-ce bososoli ezali? Ingeta. Pamba te toloba na etando inene na bana na bakolo, esengi bo bososoli ekamaka. Toluka bamo mpo tokoka koexpliquer réalité oyo elekelaka po toa na ntina tosala bayindo ya malonga. Tala lelo kuluna, tala lelo désordre ezali na monde ya biso ya na mokili ya bayindo. Na yo moko ozoka mpasi ya kopesa motu confiance, degré ya trahison, degré ingratitude, comme si noir c'est noir, il y a rien d'espoir, nyonso ezaka mabe na bayindo. Mais baraison eza wana. Tala degré bawiski batie na bayindo, tala degré bani bazomela bimelamela mpo akutana na tata na nengwa. Tala omona bapratique moko trop négatif, mais eya na influence mpe négatif bongo te. Ingeta. Tozwi libaku wana ya mabe neleko oyo biso bayindo. Ah, biso tokolaka pena yaya kaka ya veni azopesa éducation aveni mobimba balongoke. Kembo. Ah, matondo etombe mpe malamu. Mama leki aza awa, leki ya mama mwana nsuka bamama na nkombo mpena ya mbotama mama Nengo Alukowa Mateso balongoke. Kembo. Nabandi biso tokola bongo, tobuki lokuta. Yaya mpenza ya veni amoni yo quelque part oyo tabita matambola, asali nini? Azongisi yo mpo ozobei ke boza kuna te. Babengi mpena yaya to na noko moko, ah, nakoma bapaya mpe kaka noko Eugene aotya ordre pena, oh, aza autorité mpena na ndako, ayebi na kobeta yo na ndako na bino tata na mama no bazali mpo osalaki mambo elongo bani te. Totokolaka na baéducation moko bozobanga makambo balongoke. Kembo. Butakai na bino mpe bokutango bongo na banza. Ingeta. Butaka banza bongo te. Bongo. Eh, mais lelo sikoyo natala kolu na bana mike, soki asimbi lisheti nayebi si olongwa to impolitesse mona bakulutu, mais wana ide te. Donc mundele akotisaka deya libebi na sese ti lokola eza mbuma ekokolaka ta ndenge ekoli. E tokoutaka wapi na mokili ya molimo lere toa na tranche ya vie, yango tolobela tranche ya vie. Sikoyo to parachute epai tokozongaka balongoke eza nango kaka simple. Moto autaka na ndako akende mosala bongo, po soki mosala na esili akozonga wapi? Réponse eza claire, bongo te? Zango tokozongaka wapi? Na mokili ya molimo tokozongaka. Yeba ete kuna lokola eza photocopie ya mokili ya molimo, seke kuna mpe baboloko ezali epai oyo balobaka bongo o fin du monde te. Tokokende nde kosamba, kobuka na processus ya vie na yo oyo oyaki kosala. Soki ozwi likabo no oye osali yango te, to osali ezaleli ya mabe, onyokoli bato, osali mai moko, otie badivision, opesi mpasi na kozala na mokili, yeba ete kuna okosamba. Balongoke, okosamba. Molimo wana oyo ntango olala kolotaka, oyo wana ezokanisa ye wana responsable, akokende korépondre na justice oka céleste te, o au-delà te. Eza kaka mpo mokili wana ya molimo, balongo te, mokili ya bakoko eza bongo supérieur na biso. Nayokaka monde supérieur eza na bokonzi par rapport na biso, mpo ngonga oyo toloba bango bazoyoka mpe bazomona, mais biso na mosuni bo toa limité, toza incapable ya komona bango. Bongo nde baza supérieur na biso, donc volonté na bango eza kos'exprimer na volonté na biso. Mpona makambo mosusu baye na vie boye physique, oforce na intelligence, na bokasi, na connaissance oyo eyebeli, mais nkatu tomona yango te. Oforce na nkatu na makuiza, bongo te? Osali mpena nyonso, ah, mais luvunu kaka. Donc c'est que quelque part baye wana baboyi, bakoempêche na d'une manière à d'une autre. Balongoke, makambo oyo ezala mpena mpasi mpo moto asosola yango. Te. Siko ndenge nini bato bakotikaka lisanga ya vuvamu ya bayindo, bakendaka na biyamba bapaya? Est-ce mateya boye kuna bakoyoka yango? Bakoyoka te. Ah! Bakoyoka te. Kuna eza kaka veni seme epesa soki fe beni baza kotia bato na moment moko veni ya transe, moto abanga na kozala na kobanga na père fin du monde. Ah tata, tokomi na fin du monde ya l'Occident. Loposo pemba kita mata kobe akobetama mpe eko tolobi ya mutu oyo akweyaka, oyo aza ya kotelama bongo. Ingeta. Ye moto akokweyaka sikoyo na Occident, moto atelama motu na bango eza États-Unis. Donc soki kokweya ekozala, ezala boyebana a epai tozali ndenge nini bakoti processus oyo. Kutu si elobamela bango wana ya bango moko, prophète mineur Branham, prophète mineur mpe mpo bakosela kutu Branham yango te awa. Me kende Kongo, papa nanga, bokoki koswala mpe kobunda ti bayindo ayebi via Branham te, tata mama pa bauta ayebi te. Bayeka na message onaka na Congo boye, na Afrique bakoki babranhamis te, bakomi na bavie moko, batelaka batv te, batelaka baboye te, bamatch te, ah bazwi bamilia ye babiloko matoi te, me bazwi makambo moko boye. Sikoyo boye na mboka na ye kasi kofi bango boza bolo. Branham eza boza. Boza bolo. Branham ezali boza. Boza eza bolo. Boza bolo. Christianisme eza boza. Boza mpo na bolo. bayindo eza boza bolo. Boza bolo. Koma makambo oyo bino boye kotia baafricain bakomi na makambo moko boye. Moso asala likambo na politike, asala politike te, abeta bali te, atala boye te, boye te, betele biso ebele. Mais tokoyaka na makambo na biso ya mbotama. Ndenge nini bokoyaka interdit bato bayindo basala yango te? C'est pas normal. Catholique so aye na bato moko babota te. Siko soki mutu oyo akosalela biso invention na baminenge toza nango, mpo bapesaka koko pondu mpe bayebisi ye ke na se ya pondu eza na racine moko tobengaka nini? Manioko. Nde koko azwaka mayele ya kosala nyonso oyo eza mpona manioko. Ntina yo basala kutu farine na manioko, bongo te? Ingeta. Mapa pena basali na manioko, basali bakwanga, basali bafufu, basali nyonso. Siko soki mwana kobima na libota to mpe ata ndakisa ya mosengo, sikoyo oyeba ya bino kobota te, mais tozwi difficulté moni bayindo bozokela te, mais tokokela papa ya makabo ya bafamille ya moko na mo na moko. Moko. Est ce que toye na États-Unis, ah, ndenge nyonso aza kosala mutuka, avion? Ah, baza ebele kuta mutu omeles mona kutu azali na bavie na ye, mais quelques-uns atre na bafamille na bango mpe bazwi makabo nde baconsidere bavaleur inné ya moko na moko, nde batie na mosala, nde epesi élévation ya monde occidental. Bongo te? Ingeta. Balongoke. Kembo. Na kati ya bongo tokobeta ata maboko. Balongoke. Kembo. Alelo. Moto. Vamu. Moto tia. Ya balongo fumuki mbangu. Ezalaka epa na biso e. Ngunza loba nkulu wa ntini Kongo awuti mpe na libota ya moniki baya mabota mpe bongo bazali balongoke. Kembo. Ah, makambo oyo kotala yango ya matata, tozozanga makambo ebele na désordre oyo loposo pembe ayaki kotia na Afrique. Kombeli biso pasi, pasi mpena. Tozoluka ndenge nini ya kobengana, kolongola pasi, mais akangami lokola sonzo. Nayebi, tala lelo dimanche bake kokumisa mokonzi ya Bayuda. Tuka bazosala nde pasi na bango, bakende kondima pasi ya bayuda ekoba, parce que pasteur wana moniki boye boyaki 50 boye 60 bomovimba, akomi sikoyo na confiance de soi po acontinue susu kofaire endormir lisusu bato. Bongo te? Ingeta. Comment ntina 25e siècle tocomprendre te ke bonzambe babotamaka na ya na yango? Même ndeke azosambela na kopumbwa na ye, mbisi azosambela na konage na ye na kati ya mai, nyama na zamba abelaka, abikaka ndenge nini? Balongo te? Kembo. Ah, bayindo pasi, bayindo pasi. Matondo materi ozwa nango ngonga molai te, po makambo oyo ezalaka mpena pasi. Lokola toye tokuti bongo désordre, eyepesa biso même pas concentration. Tozwa bongo toyeba bilembo ya bana na kimuke na bango, tooriente bango selon makabo ya mbotama na bango. Est ce que na vie normale bayindo bakosalaka mpe bongo? Nkatu tozotia mwana kaka ndenge olingi azalela kote politike ezofuta, azongisa, asala boye mpena badésordre oyo. Tozosala école na lolenge ya l'Occident, basalaka école selon tradition mpe culture na bino, selon ya besoin quotidien oyo bino boya nango. Miti oyo toza na minerai, continent moko te eleki continent Afrique na minerai. Bongo? Ingeta. Ya mboka moko te eleki mboka ya Fumuki Mbango abandeli na Congo na minerai. Bongo? Ingeta. Toza bona école ya baminerai, baprofesseur ya université si baraisonne yango, basala baprogramme à la manière africaine to congolaise, tostructure mpena école de minerai po to cartographie yango, toyeba koquantifie yango, toyeba esaleli nango. Est ce que ezalaka? Eza te. Totuni mutu kutu diamba asalaka nini, ayebi diamba te. Mwa moke kaka coltan toyebi mpo batelefone, tout ça toyoki yango, tout ça, mais kobanda kosala yango nyonso bayekolaka. Balongoke. Kembo. Ya eza bongo mpasi komona mokili ya bayindo eza lokola mwana ye abotami azalaki bongo joueur ya ndembo ya makolo, kasi aye bongo kobotama, ye ayebi bale, aye kobotama tata na molangwa, mama na molangwa, na mobulu, na kindumba, bolimbisi na loba. Aye kobotama mwana kimuke, azosenga bale. Tata lokola milango azwi bale mpe ya basket, eza mpe bale bongo, apesi mwana, sengi bale, bale yango obeta. Parce que mwana mpe azwi, amemi ye na équipe ya basket, mpo eza mpe kaka bale, apeka équipe. Est ce que mwana wana akobrille na likabo oyo ye ayaki nango? Kata. Akobrille te, parce que mwana boya akosala te incarnation, akozonga orie ye baoriente na bale na ye ya makolo mpo abrille, abeta yango lisusu pour la deuxième to troisième fois, akomaîtrise yango makasi. Baketie bongo na bale ya basket, abandeli lisusu koyekola comme na difficulté. Balongoke. Kembo. Motu kuna azalaki forgeron, aye koto babini ya papa, tika yo awa, fozala bongo politique ezofuta papa, okuti papa politicien, ekesala politique. Donc veut dire bachange biso. Badestination, baénergie na biso. Elere ye ayaka, akutaka Kikongo, Ndinga, Bakoko, Swahili, Tshiluba, Lingala. Aye bongo akuti français eza konyokola ye po aye kotanga français mbala yango. Balongoki yango. Omona baplupart ya baartiste na biso, français pasi. Plupart ya bato wana omonaka français ezalaka difficulté, mais abotami na don musical na ye, na likabo na ye. Balongoke bakokomaka te grand na eloko oyo eza ya yo te. Soki eza ya yo nde kokumba oyo na grandeur. Balongoke. Mais lokola politique baza kopuiser bavaleur par rapport ya bauniversité, po kelasi ya mondele, il faut maîtrise ya balangue na ye nde apesi yo papier ete omérite kozala oyo ozali. Nde bazwi baibonga to baza koassimiler éducation occidentale. Soka éducation occidentale yango nde mpasi ya bayi ya bayindo. Bongo te? Ingeta. Matondo mingi, tata, mama. Nabandi ete tokoutaka na mokili ya molimo, tokoyaka na etinda to mission ya kokokisa na pasi oyo mokili ya bayindo baza nango. Nde toyaka bongo kopesa un plus na biso mpo to résoudre baproblème na mokili ya mosuni. Donc mutu nyonso oka bango bayakuti, Nzambe ayebi yo, Nzambe amona yo. Ah, bapasteur na bango ya bandoki moko boye. Nzambe akomona ye aza oye na mokili, Nzambe ayebi, amonaka yo ete basi korappeler Nzambe alingako mpo oza na movi, ozopema, Nzambe esi alinga yo. Balongoki bana maloba moko ya séduction, tout ça. Donc moto ayaka mission na mokili mpo okokisa, faut oyeba mission. Mission mpe eza koyeba yango teke, faut bandi kobunda teka nini na kozala no kaka oyebaki ngai na kosala boye, na ngai eza boye, kabo na ngai ezali boye. Mais capacité toyaka nango ekoki kosala ete moto as'adapte na badomaine nyonso, surtout kutu moyindo abotela bacapacité moko très élevé, pamba te ndenge abotami kaka ozwa kade ya moi eza kobakisa déjà luyali kati na ye. Balongo ke ndenge alie kaka naturel déjà boye, ndenge ameli mai naturel, mpepe naturel ya déjà kobakisa mai kati na ye. Donc toza bongo biso nyonso baangelu, toza biso bamissionnaire, toza batindami ya tata mo Mokeli. Po tokokisa na libota bayindo, tolongola bayindo na pa na pasi. Likambo ya moko na moko nde ekosalaka tolonga na pasi. Eza lokola toza na équipe na biso, chaque joueur aa na poste na ye oyo abetaka malamu. Bongo te? Tika gardien azala gardien, milieu mpe bongo ataka azala. Soki totie égoïsme, kowelana, moyen tomarquer eza eza te. Te. Tondimana entre biso na biso. Balongoke. Kembo. Nzete nyonso euta na zamba. Bongo? Ingeta. Ezaka zamba, mais même na zamba banzete nyonso eza milai moko moko te. Balongoke. Kembo. Yeah, wana eza botata mokili, loi ya complémentarité ya mpe tokoyaka tokosala mission na biso. Sala mission no positive mpo tokozonga mpe tokozonga, tokose rendre bacompte kuna na oyo osalaka na mokili ya mosuni. Nabandi mato ya koyoka, motema ya kobomba, makasi mpe ya kosala. Tosukisi na mokolo ya lelo na bokasi mpe nguya ya Walongo Fumu Kimbangu. Lelo moto vuvamu moto tia ya Walongo Fumu Kimbangu ezalaka epa na biso e. Matondo mingi. Nabandi banso tozolenge ya losambo ya bokoti eteni ya mibale. Banso tosamba mboka tulendo. Mwamoka matoto kange tulobanga vatoto nza tuza kozuzile kadi vyongolo vyongolo bisakili zibula nzailu za bana banku wala mavintengo wabo katula kankumu myonyo fina mamu letu kwangolo zaso fina mamu letu kwalisa bisu fina mamu letu kwalumingi Isambe. Alunge tata wakumutulendo kakumbakanunga. Balongoke. Kembo. Alelo. Moto. Vuvamu. Moto tia Walongo Fumu Kimbangu ezalaka epa na biso e. Matondo mingi. Tomoni efandeli ezwi mbongwana. Tofandaki biso banso boye, mokambi afandaki ye moko liboso, bangunza biso moko balongo mpe bakoko. Fumu Kimbangu nde aza likolo na biso banso. Bongo? Ingeta. Balongo mpe bakoko ya Kimpa Vita kaka koya ya balongo Fuluki. Donc esala ah matondo. Ingeta nabanzi ningwa kembo ndenge kende. Ah. Matondo tomonaki bino kofanda lolenge ya banso bafandaka, kasi boni susu ekomi bino bofanda liboso. Mpo na nini boye kofanda liboso? Mituna na epai na bino. Mpona mokolo ya lelo eza esengo mpona biso, pamba te tata mokili apesi biso mbasi yango, toye na lisanga ya Kilongo mpona tobimisa mwana. Kasi babiyamba to bamasanga mpe ezali ebele, eza mpena mingi, plutôt ah kutu na meni awa mboka baimmigré, tala bamasanga bebo balongoke. Oye kaka na vuvamu mpona nini? Nini tindi oya kaka na vuvamu kati na religion africaine Futuka Fumu Kimbangu? Nini mpenza esali ete oya na biso awa? Matondo. Lokola na ndenge Ngunza alobi, mpona nini toye na religion ya baafricain? Toye awa mpona toza baafricain, eza lokoso na biso moyindo. Yango totiki baeglise nyonso mpona toya na lisanga ya papa, ya tata. Koloba ete masanga ezali, eza masanga ya bapa ya bapaya. Nzoka toboti mbasi na biso aza bongo moi moyindo. Donc ana plein droit aya na ambasadi na ba na bango. Congolais ake koluka te na lie soki document na ambassade ya bairakien, est ce que bamoni motu ezosala balongo ke azonga na ambassade na ba na bango? Balongo ke Kembo. Soki eza bongo, tobeteli balongo maboko makasi. Ah, esengo mingi na mituna mpe biyano. Na bandi oyo ya suka, na bandile bobotaki mbasi, mbasi alelaki na kanisa. Est-ce bokoyebisa biso ntina nini mbasi alelelaki na mbotama na ye? Basi balelaki ntango tobotaki bango mpona kofongola bolembo na bango na mokili ya molimo. Balonke. Kembo. Ah, eza bongo na ntina. Donc mbasi akolelaka na ntina kofungola bilembo ne na mokili ya molimo, ete kuna mpe efungwama mpo na ye na mokili ya mosuo ya mosuni. Ndenge mate etalisaki, donc molimo wana aye yango, tokomona ete na kozala ya mbasi na katikati ya motu ezalaka pete, po eza porte d'entrée mpe porte ya sortie. Balongoke. Kembo. Koya kaka kobimaka nde par prudence atiki yango ezala polele. Balongoke. Kembo. Na bandi biso baso awa toza baboti to tobokola bongo. Ingeta. Na motu ezalaka pena pete pete, ekangamaka fur et à mesure azopusana, ezobima ekoma solide bongo. Ingeta. Ya matondo mingi. Na bandi tomoni ndenge ye moko eza te ke aza mbasi abotami ndenge Jésus abotamaka, azanga tata. Balongo ke. Kembo. Tososola ete eza mboka ya overtime bongo. Ingeta. Mokili oyo mosala te ate matata, mboka misala 12 bima bakota wa yake ntiaka pe. Matondo mingi. Toyeba ete na bokoli ya mbasi, mbasi asimbaka, atungisaka, eza processus ndenge banengwa mibale bakendaka koluka mabota, bayaka na difficulté ya mabota, batambola babisage moko na suka mboka kuna azali koko ya suka ya mbo ya mboka. Bakei mpo soki mwasi azobota te, ndenge azobota te, etungisaka ye, botata mokili motungisa bango, mpo eza etinda ya yambo ya bonengwa, etinda ya yambo ya bone ya bonengwa. Pamba te ye moto akopeupler mokili: multipliez-vous, remplissez la terre. Eza maloba ya tata mo mokili. Apesi bino etando fo mokili etonda, me moto akotondisa yango aza bongo nengwa bongo. Ingeta. Soki ndenge azosala premier objectif ni etinda na ye te ya yango. Etungisaka bango makasi, balongo ke Kembo. Nyama mpe na bato ndenge se moko. Soso kuta akomaka na zuwa mpo osimbi mbasi na abi eh, yo olingi tobunga, akobangaka me mutu te mpo na protection ya bana na Na ye. Bongo. Ingeta. Matondo mingi. Nde bongo na kotala biyano epesami na ntina esunga biso na mituna oyo tozalaka na yango. Balongoke. Nkembo. Balongoke. Nkembo. Bakemona koko ya suka mboka lèvre ake komona ye, alobi: ah, bolingi kobota, bozobota te. Bon, ça va, bofanda. Kasi koko asuka mboka koti na inzo abimi, alobi: bon, bokende. Ah, tokendenge na bi te na bino oyo boyebi mibale oyo akondima kokoma liboma, ye nde motu tokopesa mabota. Tokoti, tozoya lisusu. Lere akoti, atiki bango baosola. Eh, sikoyo akanisi liboma mpena nde bakimaka mbangu. Azwi bikini na ye, atiaka na motu, abi eh, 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 moko abinga nkatu, ngai nakende kaka. Moko bazalaki na abi eh, makambo oyo ekomaka mosusu, tika na mike na mikendela ake na ye, akimi. Moko abi: ah, nga pene fo nabota kaka. Ngabi nakoma ta liboma me nabo Nabota. Ndenge mama moko abi te, nga fo nabotaka. Ye atikali. Ah, koko asuka mboka bima, tala yoki ete nini, abi te, ata nakokoma ndenge nyonso, me ntina na ngai ya yambo esinga nako nakokisa. Ata nakokoma lolenge nyonso, nakokomelela, me fo nakokisa etinda na ngai yaya Ya yambo. na mokili ya mosu. Ya mosungu. Abimo matondo. Ye mpe azozela basali lolenge moko basalelela ye. Yabi te, kende kaka, epesameli yo. Esili, esili. Ake kolala, kolamuka, ndeko na bakendaki, ayebisi bato: "Tshaka, tshaka, tshaka, akoma liboma, ozeleka akobela liboma." Nayebisi liboma na ye, bondimaka te, bokondimanga nini? Ndenge wana moko atikalaki, avimbaka libumu te. Po bazalaki na ndaka mabala, bafati avimbaka libumu te, avimbi libu, abotaka te, abo Aboti. Ah, mpe ezozela sikoyo libomango sikoyo aya. Basi pena akoli ko apusani. Ah, me yo olobaki mongo wapi? Lero azongi, atuna, bayebisi ye: tala ye bien, omoniki akomi liboma. Mwana akolaka na kosimba, kotika ngongo yo ozolia, ye asali bosoto, kosala nini? Tika oyo oke kolongola mba Basi. Akosimba a yo, tika okei, il faut olobaka kaka. Bayeba akola, bajeune fille aloba te, mele babota basuka Koloba. Suka koloba mwa nsuka bongo te, baloba mona biloko moto akolaka ni me apenga na kosaka na bana babunda, loba azongisa, okoloba kaka balongoke. Nkembo. Liboma, liboma to liboma te? Liboma. Komi liboma me ya boyebi mpo ya kolengela lobi ya mwa ya mwana ya mbasi, balongoke. Nkembo. Nde liboma oyo homme sage koko asuka mboka alobelaki nde yango wana. Kasi tolongola maloba oyo tolobaka mingi, mwana oyo aza mobulu wana, elobeli ya baye bazangi boye. Boyebi. Na esika toloba, esika tobanda sikoyo koloba ete mwana oyo azali kasa kasa bongo. Ingeta. Mwana aza kasa kasa mpo akola na kasa kasa, eh, kosimba, kondongwana, kobunda, fo akolisa mikwa na ye, ye mpa na processus mobimba, fo akweyaka mpe bongo aseptango bongo, balongoki. Nkembo. Matondo mingi na kopesi biso biyano oyo elongobani. Matondo. Na bandi tokomi na ngonga tokosalela mbasi losambo ya kosengela ye bomoi molai, elembo aye na yango, aya mpenza na yango mobimba. Yamonaka mbasi akozwaka mpe ngonga ya kolala temps ebele moni mpo kuna, ah, eza lokola moto asala toba lopoto nini, déménagement bongo, ah. Ingeta. Po nkota ya bato oyo tobaka jour wana, bango moko journaliste namoni azotatabana na mo papa loposo pembe français ape information, mais mo wana tatabanaki nango, balongoke. Nkembo. Ah, wana monoka bakalia mpemba wana, tolobi malamu, hein, déménagement. Ingeta. Takana baloba yango bongo. Ingeta. Ah, matondo mingi po awa bakalaka bazalaka te ngunza mwana ebi malamu te. Donc mbasi komona kozwa ntango ebele to ngonga mwa mingi ya kolala. Eh, pesa mpe ye ngonga fo akende azwa ya ye na ye nzo oyo atiki kuna nde mateli obi azoya fo nakende yango kuna balongo ke Nkembo. Eh, azozonga azozwa katel ana bosinaki yo ake azwi aye ake azwi Eh, pesa ye ngonga ya bolali ya na ntina makasi balongo ke Nkembo. Nde bongo nabanzi soki tosepeli na, na mituna mpe biyano, tondimi toyamba mbasi na biso, biso banso bongo tokomonisa wana kobeta maboko mpe bankele. Matondo mingi nde ba loyembo na biso ni ntango ah, bino kokosala Losambo ingeta nengwa koyamba losambo nabanzi tokosala yambo biso losambo mpe na eteni ya yambo bantoma bakosala losambo epa bofandi kaka kosala losambo mpe tosali losambo na lisanga ebongo toleki na kotia ye bilembo oyo ebongisama na seremonie ya bimisi mbasi balongo ke ya Nengwa bopesi biso mbasi bino botie baloyembo taki mbangu taki mbangu la futu ah. matondo munasaluki atambula kadinge wasalakyo oh. Taki mbangu mfutu di matondo munasaluki atambula kadinge wasalakyo taki mbangu mfutu di matondo munasola kuwazola pasi ya sadiladise Ndobandombe twetiaula twetiaula nkanda mpembe watukitu watukitula sakananu empavala vavantutu ya kivwila takimbangu takimbangu vutudi matondo munaswakiatambula elumbuki ya nene ya mbasi lika bao ya yambo na kilongo ezala bakaka kimpole nti ya mero bao kekuza na kikwanza na bao kekuza na bao lika bao kekola na kikwanza kekoba na kikwanza si kikwanza si kikwanza na toto banzenza na toto ya kikolo kasi bao kefwana na kikwanza na tia longengo na beno walongo fumuki bao na masifu walongo ingeta likabao kivwanda ingeta bavwanda balonga bavwanda balongi balonga ingeta naiti bao kekuza maso ya bao kekuza bino kuza na maso beno longa sima kulongisa ingeta iti ya bao balongo Dika bino bankaka bino tambusa bao na nzika na beno nzila ya ilonga baokivwana na baninga ya mbote bino vwanda ndakisa mbasi mokwa. Bana Maniema se masakili Sala tatu ketizolako Mono yasakila lisi. Balongo ke Ebo. Wapi iye yango bantoma kotika esika biso tosimbi kaka mbasi kosala losambo epai bozali kosenga bolamu na mbasi lolenge babimi na kilongo ya tata bazala mbasi ya boyoki ya botamboli nzela ya bitambi ya bakoko na bango likabo na bango emonisama mingengo engenga batambola na kimpwanza atako mabele ya bapaya mabele ya bowumbu baye na kimpwanza bakoba na kimpwanza kino suka te lwankulwa si lwankulwa yebo na nsima ya loyembo bantoma tokokoba bongo losambo nzambo tokobi na loyembo Tankimba banso bantoma losambo Yatambola kadi wasala Takimbangu vutuli matondo munasora wantorwa pasi yasajilalise beto bandombe twetia twetia ola kanda mpembe watuketura ketura sakana epavala vavantuto wativi osakimbangu takimbangu vutuli matondo mbalo moke Kembo. Sikoyo biso banso lisanga mobimba na nsima ya loyembo tokosala losambo biso banso na lisanga mobimba kosemela mbasi ndenge aye na bilongo ya tata ingeta tata mokeli balongo mpe bakoko batambusa bango na bomoi oyo ya mvita ya kilikili bango bazala baye bakobatelama na bokasi mpe nguya na bango tata mokeli na bango mfumu wamba mpungu tulendo tonda dezo na bango ni mwanda kongo mfumu kimbangu ya kimpa balongo mpe bakoko batambusa bomoi na bango ya malonga bilembo emonisama kaka na kimuke kobotama na bango e bazala baye bakotambola kino suka te na bitambi ya bakoko na bango balingaki boyindo makasi makasi mpenza kiboyindo ekangama na bango elie e, bango na boyindo bomoko tolobi ete batikala na nzela iye bango baye kobimela na kilongo ya tata bazala moko ya kobakama na bolamu ya bayi losambo na biso banso tusamba. Pemba Kalunga, Pemba Kalunga, Pemba Kalunga tata. Betukelomba na beno, tulombele na beno, bika mbasi ya yambo na kilongo na beno, ingeta mbasi buketo, mbasi nengwa, nengwa malaika Jana Kasa bino vwanda luzingu ya bankaka na beno bino vwanda na kindombe bino bika bino tambola na nzela bankaka na beno bino vwanda ingeta na bofumu kimbangu na boya bolongo mpe bokoko bika bino vwanda balongi na yai ya banzenza beno bika na nzela bankaka na beno Yesu oyo ete bongo nde bongo ngoya mpe bokasi mino botanga mokila moyimbo. Tika bongo elata bango, bilembo na bango efungwama, emonisaka mpe bolingo manso ya bokasi, mpo ete bongo elati nzoto na eleko oyo. Na nkombo mya na Mfumu Kimbangu, nge na mvuluzi Mukatu na Ndombe, Intualike ya Balongo, Nge Ekenge Mbanzi na Mfumu. Isande Nalunge. Matondo mingwa bino bokosimba mbasi na bilenge ya ya liboso ngeta mboko esilama kobina baloyembo. Beto bandombe twetiaula tiaula kanda mpembe watukitula sakana empavala vavantutu otakimbangu. Yatambula kadiyewa takimbangu Takimbangu vutudi matondo matundu munasala wasola pasi yasadilise beto bandombe twetiaula kanda mpembe watukitula tula sakana empavala vavantutu otakimbangu Takimbangu vutudi matondo munasalu kiwatambula kadinge wasalakyo otakimbangu Takimbangu vutudi matondo matundu munasola kuwasola pasi yasadinadise bedo bandombe twetiao betiaula kana nzungu sezisakili sakili talantatu ketizolako mono yasadilangise takimbangu Balo moke Kembo baswa tusamba mboka tulendo mumamu va vantoto kwange tulombanga vantoto nzatuza kuzizele Kadi vyongolo vimulukisaki nzibula nzailuza bana banku twala mavimbi mubako ukatula kanku muyamio fina mamunu betu kwa nguruzaso fina mamunu betu kwa bisabiso fina mamunu betu kwa mulingo isande malunge nzi keleka balongo fumu kimbangu keleka balongo fumu kimbangu keleka balongo fumu kimbangu keleka balongo fumu kimbangu nzeki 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 lubika lubika lendo keno engolo zenu zitutwadisa mbeleke isande balongo ke Kembo. Matondo tofandi biso banso matondo ya tokomi tobendi suka na biso kati na mabongisi ya mokolo ya lelo nde bongo banso tozwi lolenge wapi tolobaki kitunga oyo ya lisungi ya mbasi. Na nsima wana tobengi na biso suka mpo ya bokangi losambo. Opesi biso ani wana baloyembo batuta lisungi ya mbasi. Ee bana lusale salu. Moni banso. Ee bana lusale salu. Nizala mpanda kaka efulusi. Ee bana, ee bana lusale sale salu sale salu ee bana lusale salu. Ee bana nenzala mpanda kaka efulusi. Makesa nkembo sale sale salu. Nenzala mpanda kaka emvulusi. Ee bana. Ee sale salu ee sale salu ee. Ee bana nenzala mpanda kaka emvulusi. Mumbando eimbando yanga na nzala mpanda. Mumbando eimbando yanga na nzala mpanda. Mumbando nzala mpanda. Mumbando eya yembando eyimbandu yanga na nzala mpanda. Eyimbandu yanga na nzala mpanda. Mumbando napesi mpanda. Mumbando eya yembando embando eyimba emba nzala mpanda. Mba eyimbandu yanga na nzala mpanda. Mumbando nzala mpanda. Mumbando nzala mpanda. Beno batata lundatilanga mundiatilu. Beno batata lundatilanga mundiatilu. Mumbando nzala mpanda. Mumbando eya embando mpanda. Eyimbandu yanga na nzala mpanda. Mumbando nzala mpanda. Mumbando Luzima meso ebayaya. Ha ha ha. Balongo nke. Nkembo. Alelo. Moto. Moto. tia. Mfumu Kimbangu. Ezala mpona na biso. Ezalaka boye kati na lisanga ya vuvamu vutuka vana mpambu uvidila balongo nke. Nkembo. Kati na religion africaine ezali bongo bonzambe bakoko na Na biso. Bakoko bayebaka kopambolama kozala na bango na mokili ya mosu Ya mosuni. Tolandi kaka lolenge bakoko na biso basa Basalaka. Balongo ke. Nkembo. Alelo. Moto. Famu. Moto tia. Tondo mingi tosepeli na lolenge mokolo ezali kolekisela yango na bandi ete banso leka totelemi tosali losambo mpo ya kotika lisungi epesameli mbasi na mokolo na bango ya lelo, mokolo ya lokumu ya kobiekama te ya kobima na bango na kilongo ya tata. Nde bongo biso banso tozoleli na bisambo banso tusamba mboka tulendo. Mamo batoto kwage tulombanga. Batoto nzatuza kuzizinde. Kadi vyongolo vyongolo kisakidi. Zibula nzailu za bana bangu. Twala mavimpi mbabangu. Kadula kanku munyanyo. Fina mamuleto kwa kuzazo. Fina mamuleto kwa sagisu. Fina mamuleto kwa nini. Kisande. Malunge. Ti. Lendo. Kalunga. Matondo toza kaka ya kotelama ngonga epusani baesengeli bakende maye pe tobi bongo mboka overtime eza bongo biso ngonga milemf todepase ma 19 minutes awa ndenge toyebeleli fonctionnement ya mboka na biso esengeli bongo teke ezala mosala mosuni ebonga mosala ya molimo ya molimo mpe bongo ebonga mosala ya mosuni te balongo ke Nkembo. otambolaka gauche na droite bongo Ngeta. balongo ke. Nkembo. Alelo. Moto. Famu. Moto tia. Balongo fumu Kimbangu. Ezala mpe na biso. Banso tozolenge ya losambo tusamba mboka tulendo. Mumamo batoto kwange tulombanga. Batoto nzatuza kuzizinde. Kadi vyongolo vyongolo kisakidi. Zibula nzailu za bana bangu. Twala mavimpi mbabangu. Katula kampuni yabio fina manu beto kwa ngolo fina manu beto kwa bisabiso fina manu beto kwa mandingo Isande Malungezi Nzi Lendo mosala bapesi biso Oyo tata Kimbangu asalaki mosala mosala oyo ezali na litomba mingi mosala bapesi biso oyo tata Kimbangu asalaki tosala mosala yango eza.